bienvenue à l'émission de Bino Masolo ya Oka, au bon famille. Bienvenue sous la chaîne de Bino Erotech TV. On va taper au Kona, bah on sur petit gali. Nous nous s'abonner, tout ça Bino, beau s'abonner massivement. Masolo Mboka yango et bandi. Comme vous voyez à ma droite, je suis avec le prédicateur de la nation. C'est pour la deuxième fois que je le reçois dans le plateau. Il y a Masolo ya Mboka, le prédicateur de la nation imam. Il y a des pénates au Boni pour Robert Masolo, dans le cadre de Bonzambé et peu de politique parce que c'est aussi un analyste politique. Et tant que serviteur de Dieu, après ça fait point de vue, et là je souhaite souhaiter mes condoléances à toute la famille artistique. Nous venons de perdre une icône plutôt de la musique chrétienne, Monsieur du Foko du ciel, au tribunal Madame Marcel Akizan, mes sincères condoléances na famille chrétienne Mobimba, na bande qu'on a biso au basalaka musique profane topé chrétien, on est sur basala musicien, il y a au Kaboleza ici. Là, sans plus tarder, je vais passer directement à saluer mon invité pour que toi, bêta les sous Masolo en haut, moi en Boka Jonas, fongole sur caméra, pour saluer le prédicateur de la nation Imane Bongo, tofungola Masolo na biso ya Mboka. Moi en Boka mbote na yo. Mbote na yo mopanzi sango ya ekolo. Sango boni. Sango ezali kaka toza toujours na confinement balingi ko déconfiner biso te nde sango tozali nango mikolo yango wana. Ah bon ba déconfiner bino pour cop église ezonga. Non, et non seulement pour cop église ezonga, eza pour bato balieba économie te. Biso tout olieba économie mbongo to banda moi ko bomba to lei. Po bombe biso na banda ko lebo sala tandenge Rwanda asali. Abomi motonanda Rwanda elie moi makaye boulot son apporte anda connaît une enveloppe. Un petit pays comme Rwanda au musée Laura des Rando on ne peut pas accepter le défi d'un crapaud qui veut avaler un éléphant. Tala crapaud de Rwanda. Mais ameki a responsabilité à confinement à batona bango mais biso éléphant. Et ça passé. Nena zolo ba déconfiner biso batika koma biso gauche droite. Voilà, le prédicateur de la nation demande la chef de l'État de déconfiner. Biso 2 semaines, mais bientôt que l'État a déconfiné Congo démocratique, RDC. Effectivement, tu l'équipe directement la question à Bisso. Vous étant que prophète et prédicateur de la nation, pour il n'arrêter pas bien au prophète. 20 ans et les niveau présidence baliwe au Landala. À part il y a responsabilité la biloni n'étant que basala nzambe au beau au pour que vous rappeler qu'on arrêter fléau wana pour tout le monde dit peine attend wakala David batelemaki ben pour na mamboka na bango bino le to considérer bino le la David la responsabilité la bino eza ni n'étant que basala nzambe pour que vous arrêter 20 ans. Nzambe azalo kumu kimia na eza likolo ya bantoma na nyonso ngai personnellement ezosala ngai pasi eloko babengaka liwa eza passage obligé. Passage obligé ne bato balobaka. Et puis la mort est inévitable. Mais pourquoi ceux qui coufent comme kokota na présidence et inquiété congolais nyonso mais kufa depuis opération courtoise ceux qui turquoise ndenge ba policier balobaka til lelo est mboka na biso ba famille combien ils ont perdre ba millions de congolais ba kufa na est mboka et surtout les Quinois sont fous de ça mais tant que président c'est akufi c'est tout un est-ce qu'il y a un problème nga attaque prédicateur de la nation moteya ekolo nazo bisa bango boye liwa eza liwa Vani ni bino bolinto kanga. Est-ce que ça ndenge normal pena ba liwa nde zo kende moko akufi de liwa normal ezaka ndenge ni mususu omona na 17h akufi donc tozo mama la liwa simultané to liwa tout ezali nzambe peu importe le longo bato ba kufela ezali nzambe totika baloyenge mama ba famille nyonso ekufi famille tout ya Kinshasa ekufela ka maintenant tu es comme na famille présidentielle simbi présidence ya chef de l'État oya kufi bango moko nde batama elete ceux qui liwa ngo ezwe na bomoto ezali ya nzambe te parce que ngana benga liwa anticipatif ezali déplacement de mokili oui na moto musu nzamba baka kufa na 50 ans makufi na 25 ans c'est tout à fait normal eza ba anticiper liwa na ye à quel passer temps mais pouvoir diabolique
Voilà, tu reconnais au moins le pouvoir diabolique. Mais oui! Mais si tu reconnais que c'est un pouvoir diabolique, pourquoi ne pas arrêter ça? Non, nous avons ça par exemple. Et puis, les exemples nous donnent aussi des leçons. Mais oui, il y a un Zoya. Na lobby, Motomoussa Kozala Ngaka Koufa na 50 ans, ma Koufi avant l'âge. On est un spirituel, c'est-à-dire qui est spirituellement faible, va faire déplacer Kaka. Et on est à l'ioté pas un Zambé, pas un Zambé de déplacement. Parce que on est biso bato, total à retourner ça à Mokileza auto mona oyo. Kande yango mokili. Et puis to sakapara na Nzambo ndira zaka biso moko. Azaya ba fourmi, azaya ba diable, azaya satan, azaya bilima ya maïl ko don Nzamba azaya mototu. Ngana le kana débat moko na église moko na bosani kombe église yango bazo luka ba vrai nom ya Nzambe za nani. Babi vrai nom ya Nzambe ezali Yehoshua. Mais trompez-vous, est-ce que Nzamba cause en nom propre? Est-ce que Nzamba cause ba fourmi ba benga Nzambe nani? Yo ebe appellation Nzambe na ba fourmi. Ba zete ba benga Nzambe kombo nini? To sakapara na Nzambe tende ba to bazo sakapara na pouvoir na mokilo. Te! Chacun pour soi, Dieu pour tous. Nzamba za biso tout. Lango yo ebeli ye wana Nzambe. Ce qui est important dans la vie bato c'est la croyance. À qui tu crois? Un point barre. Bon, to songeli liwa. Pour na liwa ezana makambo ya présidence, maman na ngai. Boke de gauche et droite, soit ça makambo ya santé. Basé na moto ya atala makambo ya santé ko banda yemo na chef de l'état tina moto asuka. Mais bon, ba docteur ceux qui ba kokate ba comprendre directement que zé na makambo ya Nzambe. Ba kufa. Oh, mais oui. Prédicateur. To ba kufa biso be to kufa, nous tous nous sommes toute âme goûtera la mort. Pour anité bango moto yebi quand où comment? Comment? Na pourquoi? Motaïb na mokila zakate. Ce poison est bon marame ba tutu ba mena ba poison ba kufa. Déjà ameli poison abiki muso ameli poison akufi. So malade ne bon marame biso tout okufa parce que mututu abela obelo kufa obelo biki. Donc liwa maman nangai to banga non Nzambe so to lobela mamba liwa est ya mboka na biso. To tika mamba présidence. To tika liwa présidente ya présidence. Présidence voilà. Tango po yoza na incompétence ya okanga mupepe wana, soit disant prédicateur de la nation. Asuki ana incompétence okanga ngo donc lobela est. Lobela est. Na kangango. Ntobile kangango wina kangango. Nzambe longola liwa na présidence. Na mawana yo po ba ku famille tsa kimia. Na longoli. Réponse sur Etigali Nzambe. Ngana pasteur hôtel lobara venez voir le miracle. Non. Yaka ngana oui ngana lobara ki pasteur ya bon te bi pasteur te ki bon Nzambe na kilelo. Voilà. Naza moto to bara yango mona miracle yaka boko tambola te. Ngana lobara yaka oyekola ndoko bika. Ezana verset moko te na bi, ezana verset moko te na bi le baso ba moto akobika nako na miracle. Bible zolo ba mon peuple périt par manque de quoi? Des connaissances. Est-ce que par manque de prière? Voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru à mon nom. Accompagneront. C'est-à-dire miracle, c'est-à-dire quoi? Accompagner foi et moto. Et puis miracle, les autres na moto asanga foi. Il y a eu combien de satanistes basa la miracle? Et dit un miracle là ça na Kinshasa biso tout yebi a fongoli moto li bimi chopo. Et ça miracle. Voilà y a miracle satanique siko o edingo. OK. Yango siko miracle de ko mona yango to ko ndimela nango mutu te ka utie pa Nzambe. O to ko ndimela nango moto utie pa Nzambe sur la parole, sur les comportements. Comment mutazo gérer batou? Papa, maman, ba église ezali belé. Bazo gérer ba maman on a bien te. Et puis tout le monde na gouvernement. Ba tout le monde na assemblée nationale. Au monde na ministère, au monde na présidence. Bazana ba église yo wapi ba kenda ko sambela. Et leur pasteur, to ba kenda ko fa na ba ke sambela ba bisa bangoni. Parce qu'ils travaillent pour leurs intérêts personnels. Même Jésus va vous me chercher parce que vous avez mangé le pain. Jésus a dit ça. Mais bon, pour gagner beaucoup. C'est un agent. C'est ce que les pasteurs font aujourd'hui. Oza muta prophète Mahomet. Waneze motuna toze ko condamner to ko accuser. Nazo accuser nazo éclaircir. Tuna siko tuna. Imam. Tuna ngako. Tu parles au nom de Jésus. Non, ozu mandat dans pour le. Maman nanga imam eza lokola pasteur. C'est un titre honorifique.
Est-ce que imam ezali eloko eza comboté eza non commun eloko papa. Imam c'est en arabe, en français c'est encadreur ou pasteur. Tu encadres qui? Bandemi Nzambe. L'église n'a pas bandemi combien? Ah, ils basé belé hein. Non, compter non, il y a la pharmacie, il y a le musala te faut komara boye bara enregistrer bato. Ya gande ye kola bonzambe bima kende. Ah bon, donc bonzambe ya catégorie ya bonzambe. Pourquoi le bidanga na ndima Jésus te wana swingai? Ah bon? Et swinga. Yo pe swanga yo. O swanga tende yo zo boya ngana ndima envoyé spécial de Dieu le swanga te. Bible est clair aux autres, or la vie éternelle, c'est qu'ils te connaissent. Toi, le seul vrai Dieu, c'est lui que tu as envoyé, Jésus-Christ. Bible ils ont déclaré, ils ont reconnaître à Jésus. Imam. Je crois en Jésus en tant qu'envoyé spécial de Dieu et non en tant que Dieu le créateur. Je suis clair, en tant qu'imam, bonzambe, nakilelo. Expliquez-moi son expression, bonzambe, nakibolelo. Cela veut dire quoi? Expression, on a bonzambe, nakilelo. Maman Nangaï. Ezana batu ebele ba memi hypocrisie na kati ya bonza na kati ya divinité. Et là bazo bosana, bazo kosande batu nzambe bakosaka ete. Même ba conscience na bango ba kosango te. Rien n'empêche. Rien n'empêche. Rien n'empêche na longola yango na ko longola. Mais eloko etindanga na ya moi fashion na botei nanga eza juste on a fait comprendre batu bonzambe ezaka comportement eza habillement te nzambe alobi na kati ya Coran na kati pardon prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam biso alobi inna allaha la yanzuru ila suwarikum nzambe atalaka aspect physique ya mutu te. Mais on reconnaît le moine par son habit aussi. Même pas habit wana ezali parabole habit nini. Habillé, habillement. Comportement. Le physique aussi peut attirer les gens. Oui. Quand tu dis qu'ils vont nous amener à Kibolelo, nous voyons des fashions comme ça. Il y a des gens qui te regardent, peuvent te juger facilement. Hein, prédicateur? Nalobi, bato bazaye ko kufa pona bozangi boyebi. So to bito beta masolo ya habillement. Olobi clair moto ba ko identifier kana elateli. On a là tes coton. Costume coton. Veste coton. Non c'est ça coton. So ni les autres différencier. Façon qu'on l'a la yango. Au moins on telemia. Au moins on a pantalon taille basité. Na tia ngo pe na loketo. Na lati nde pona bomba nzoto na lati te pour so kinde ni te donc ngana za na habillement ko pona habillement hypocrisie. Kanga di mo ya tout doit pener. Parce que même ba missionnaire bloton ba côté e biso bonzambe ba la biso veste te. Ba la ta na bango normal. Et puis mo te biso veste. Eza papa Etienne Tshisekedi. Ba sala nzambe musute ba ina veste. Même pas. Parce que Mobutu aki na abakos. Dictature. Azongo e pas Mao Tse-tung ya Chine. Voilà. Vu que les Européens ba nekola ta veste ils allaient habillement ba benga tenue de ville. Ils ont habillement ya démocratie. Na costume, na pardon na cravate. Ozo na habillement na cadre politique. Ba nekola ke moto azali moto so alati be se ka azadani. C'est ka azad démocrate. Nde papa na nga etienne yakine. Eza n'a rien à voir na bonzambe. Mon la moto, faut la ta costume, faut ta tissu, faut avoir mon na e commissaire ngo soki ndenga nini o. Mama eza na bonzambe, ozomo ane ba sexta pe telengani. Bango na ba tei, bango na bana ba to mitaka. Pourquoi innocent pour tout sexta wana eza été parce que sœur wana ko témoigner. Bon, na moko za innocent. Eza wana ko. Soka za innocent nzambe akumbama. Nzambe akumisama e po e ba soka pe ami yebi etalier. Comment fait-il bateau à Nzambe ko exposer bango et pas Satan. Et autant que ça biso directement que baté Nzambe basé Nzambe. Mon mécanopé ça la rate. Nani Nzambe ba meka balonga. So ebisinga moko o ya Nzambe na Bible. Toma o ba meka ye pe balonga ya zate. Job ba meka qui est pourquoi? Parce que Job azala qui passion. Satan ebisi Nzambe alobi Nzambe Job aza passion. Asambela ko mingi parce que opesa e richesse, opesa e bana, opesa e nyonso de mona asambela kayo. Nde Nzambe bisi Satan bisi te. Ye Job aze nga na pona. Nde Satan bisi Nzambe tikanga na meka mo ndenge opengwa.
nzamba pesi passage tala degré genre akufisa bana plus de 11 même jour akunda bana 11 même jour tala degré tala degré après yango bilanga eziki fortune tout eziki il était toujours patient basi bakimi atire na mosi moko ti mosa komi koteka na suki o bakabe le zelo c'est historique ateka suki bateka bazwa mo lipa ya kolia et puis un homme de Dieu prophète de Dieu malade Job malade ya pota nzoto mobimba sata ele na forme ya moto azwe bisaye tala moni ngumba meloka eloko oyo ata nzinzo oyo ngala kolakso kisi moko kobika Job abi na ngumba melaka nzambe. Vraiment, c'est le prédicateur de la nation. Tala totika. Non, un message moi. Parce que bango ba meki bango ba longi bango ti ake abeti biloko. Biloko ni abeti. Ah to banga na nzambe ko di. Abeti biloko. Bo ti ko baga na bato. Sans sûr. Na biboé. Et un musicien moko, deux musiciens qui ba lancer message ba botika ba aventure. Deux musiciens. Autre papa chéri ko fait le midi, surtout papa chéri. Papa chéri o ba botolake moi aussi. J'y vais bien. O ba botolake moi aussi. Moi aussi nani ba botolake. Ah papa nzambe na ngai na tuni papa chéri wapi ozoloba baza ebele nga na quartier na papa chéri baza ebele nga so yebisi nga soko ndimo abotela mwasi nde na répondre mpo nga na yebi moko oyo ayembaka misiki babotolaki ye mwasi boye nzambe azwa lokumu nde alobi nini boza aventurier botika aventure. Yo zobenga moto aventurier oza ba argumenter. Moi je comprends pas les gens, tu n'as pas des arguments. Oh boya penanga bobika oza. Eh soko sekusaka bato naza pourrier. Ah bon? Na koteli. Ah bon? Oui. Moto soka akufi. Non, olobi ba aventurier mais au détail quelle aventure? Yo ko benga message en Zambie aventure comment? Na kofi wa pozoloba. Kofi wa pozoloba. Kofi olomide, posi la quartier la te. Oyebi malamu koleko ça semble. Oh, na yeb. Nazolo bande moni Kinshasa. Kinshasa ba mo oleta biso ngabe ngango kindoki. Taba kofi baza ebele, kombo abato yo lati o tata na maman wa botola ote. Eza ba pouvoir moko diabolique o ba kinofu batika. Oh. Je te dis. Olomide. Ata mo mindele. Ata mukoma to mona mundele mo abeta bale makasi ba bengi Cristiano Ronaldo. Ya mo amuki. Jamais. Bando bengi kana kombone. Biso bazali. Eza ngala lobaka mo j'aimerais bien mboka oyo bata ba cours à spiritualité na ba université. Ah bon? Et ça ba tout. Religion pe. Non papa. Non, religion catholique. Ngazo ba spirit, na ba de bondoki. C'est ce que moi je parle. Ba tienga pe na professeur pour na Kinshasa to ami balete na ranga moko. Prédicateur de la nation. Kabundi wale sabazala bango moko. Kabundi wale sabaloka na potopoto. Ba sonika futa bazala. Oh première ba afana na première baloka na potopoto. Yom ta polémique. Non, nazo tuna. Baza ebele. Samba abone pour couronner si là donc recommandation divine. Après o sambela pour na corona avec la foi. La prière c'est la prière c'est la prosukomai. C'est la conversation entre Moumbu na Nzambe. Faut être concentré. Yo sambela pour na nation obengi media, bana ba caméra. Ba ka ba photo ba na Facebook. Ba ba tika buzo ba ba osela ba tezangatina. Si sincèrement je prie pour la nation. Na souci je vais na romi kanga na chambre nanga. Allez yo bimio baluki na potoboto ale bakango photo te caméra Jolande. Wala buzobat. C'est ça qui est leur zone qui avance nango atombola ki téléphone abi boya ko filmer na zo sambela. Mama tolongo la bozoba na tobeta masola bonzambe. Yo la surprise mo comme so sambela pa na koti na cadre ki songi na filmer on a publié na ba réseaux sociaux bongo yo pe te retrouver. O kota na onte na mosquée. Kota na mosquée. Nous a jour na kota na mosquée. Aïe, biso moni biso prière. Biso prière zande moumbu na Nzambe. Awa na ye ko passer message. Moto musoko il m'a prédicateur dans sa terre ya bien. Na kabela ta offrande. Ngaba kabela Nzambe te pour Zakarish. Ya mi so repela bona ko kabela yo. So boy na otiki je ne suis pas un pauvre. So ko boy otiki. So ngo salisa nga ta que prédicateur de la nation. Ba o juge ba be o pasteur o fa kwa ona. Bon, eloba mana ngo bongo hein. Mais avec le temps, tu vas comprendre na zaka nani. Peut-être son akufi. Te na kufa na mo wei.
Ah. Au nom de Jésus. Voilà, nous tendons déjà vers la fin de notre émission. Si vous avez aimé, dites un grand merci à notre caméraman Jonas Sangalom Noir qui ne fait pas tout coiffer. À la réalisation, Andy Lumisa, coup de chapeau papa là où tu es. Donc la réalisation s'est faite en bonne uniforme grâce à vous. Et à la coordination, mon manager depuis France, M. Jean Poikabe, il y a papa, il y a Bané Belé monté à mon nez. Et après donc Ngakoso, merci aussi à prédicateur de la nation imam. Merci Mingi. Au passé de ce message, monsieur Komiko aussi la numéro de téléphone et puis message à Sukapo na Mokolo Lelo, mon numéro c'est plus 243 91 076 97 29. Plus 243 91 076 97 29. Message nangaye ezali kaka réveil spirituel. Donc quinoa hein. Moniki quinoa zéro bozana yango boko eta moi spiritualité esa sabino. Bate ki bino babangi se bino mingi bondoki. Babangi sa ki bino mingi spiritualité ngalo bara ko bangisa bato pona ko gagner mbongo. Mais so bo fongwa mi spirituellement bo comprendre nini prédicateur a lobelaka. Nzambe asunga présidence ya mboka soki za mokano na e a wana za nzambe mais soki ezali ke ezali ko créer par bato. Nzambe a protéger bango pour babanga te ko servir nation mais na pesa kambote na chef de l'état son excellence Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi. Wakanisa yo na moko Sylvestre Ilunkamba akanisanga te non ngai ndezalaka na baka soki olinga mokonzi ya mboka te soki olinga akabelanga okabelanga na même ngakendaka gauche droite te mukomena osala émission na kosenga papa Félix na zangi mbongo akofuta na ndako na koloba minute mito na nga mbongo afuta na ndako abomba ngo mukono ozanga na oya donc na pesa bango mbote baza ba responsable ya mboka botambusa mboka ndenge elongo bani parce que nzamba akotuna kabino un jour na responsabilité à pesibino. Je vous salue, j'ai dit et je vous remercie. Merci à la grande famille française. Là, je vois Prudence Ngakoso depuis Paris et puis Moïse Kibongi depuis Paris. Je vous attends. Donc, appelle Nabino Mwabia. Merci aussi à Naye Moro le Mingazor, René Luanga depuis Dubaï. Merci beaucoup aussi à M. Doris Matsamba, le cœur des mamans Blanche Kayembe, depuis Genève, Suisse. Il n'y a pas de deux. Hein? Doris Matsamba, papa. Merci à Sonny Makins depuis Toulouse. Non, je l'appelle Yaya parce que quand on appelle les Sonara, donc, Madame Salamara. Merci à ma consoeur Rachel. Merci à tous ceux qui me soutiennent spirituellement, physiquement, moralement, financièrement. Merci Pena, prédicateur de la nation, le prédicateur imam. On a de l'autre soutien.